Il faut toyokaka soni. Bapays mosusu ezalaki ezokotravaille, eza na gouvernement te. La Belgique a fait 2 ans sans gouvernement, mais les pays vivaient, n'est-ce pas? Ke boyebi yango, bango nde bakoloniza biso te. À cause ya conflit na bango entre Bawallons na Baflamands, basalaki 2 ans, mais ça n'a pas empêché l'administration, les entreprises, les hommes d'affaires d'évoluer et les pays avancer. Et nous, vraiment, le pays est aux arrêts parce qu'il y a une personne avec sa clique qui veulent occuper certains postes. Ata bino moko. Président. Non, écoutez, ça fait mal. Oh, nini. Donc, bokende na ba marche te, Kimbuta aza moto ya PPRD, ayaka na awa na Afrique du Sud, aza na bandako awa, toyebi ye, toyebi mpe esika bandako ezali. Nous devons nous attaquer à ces gens physiquement. Nous ne devons pas passer du temps oh tosala guerre aye. Nous devons les cibler, toboma bango esika baza na bandako na bango, basi na bango, bachauffeur na bango. Nous devons nous attaquer à eux. C'est tout ce que nous devons faire. Ne perdons pas le temps. Oh, tozwa une province, deux provinces, c'est une perte de temps. Bakoya na bahélicoptère, babombarde biso. Bakoya na baavion de guerre, baza na baarme de guerre eleki biso sophistiqué, bakobombarde biso soki tosorganiser même à milice. Ce que nous devons faire, c'est attaquer ces gens moko na moko. Bozwi Mova Sakanya, bokati ye soka, bokati ye lolemo, bozwi mwasi na ye, bokati ye mabele, bozwi Nanga, bokati ye soka, bokati ye masoko, bokati ye makolo na maboko. C'est tout ce qu'il faut faire. Bokoti na ndako na ye, bobwaki cocktail molotov, etumbama, bozwi mwana na ye, bozwi ye, bokati ye maboko, bozwi Azarias Ruberwa, bokati ye. C'est tout ce qu'il faut faire. Ne passez pas du temps oh tokende kooccuper province mobimba. Ils vont nous bombarder, bakosilisa biso, parce que ils ne sont pas seuls, c'est le monde entier qui est contre le Congo. Il faut écouter la chanson de Bob Marley, Small Axe. Elakisi soka, oyebi soka, la hache, small axe ya soka ya moke. Alobaki: "We are the small axe, we are ready to cut you and chop you down." Nzete ata eza monene ndenge boye, kasi soki oye na hache moke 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 moke, nzete wana ekekwea. Biso toza basmall axe, toza basoka ya moke. Tokontinue kobeta, kokata bango moke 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 moke, bango tu bakokwea ata baza banzete minene.